Vie ya vieux na nga Sheta, mais ça se voit que c'est un gars qui s'est bâti toute sa vie, il s'est bâti, il a mouillé le maillot comme un putain de militaire. Ben ouais, et puis ben BP qui est belle voix Kingoli est allé. Ah, donc voilà, c'est ça quoi. On verra. Yo okoyaka kaka te boye na débit boye, mais na ndula kini bato ya bongo baza tala ebele. Elo mpena boye ambi choko bakisi ebele, baza plein. Oyo batia wana ezalaka ese. En fait, ntango batémoin. Témoin, ntango nayaki, nakoti na yi, bon, nagarde pema na témoin na koyeba so ya bien na panja oyo kaka nayembaka wana bima président bana yo bima. Tobwaki bato faka obwaka te. Nabwa donc Charlie Malenga, Didi Kinwani, donc ye kaka ekenda bongo. Voilà, c'est ça. Nambaka na vieux nanga Sheta, pardon. Hein? C'est un vieux alelanga fort. Afolo bane pardon. Nabi, c'est pour ça na lobaka na ye à chaque fois pardon. C'est un vieux bon, c'est un vieux. Tu es mon cœur, mon âme, mon âme, mon genre. Mike oza barimo bachanteur ya misusu lelo bakomi ba international et tout, hein, parce que avec moi des petits moi mikili basele moi découpé, ya des rimes et tout. Awa en fait nga nakota pas presse, donc ti aye wana abisko boyeba babiloko na bino ezake bachanteur ya bana studio. Ah ouais. Donc déjà bazwi partout. Bazwi Jenny na Dimitri. Échappé. Nake na volet, nabenda costume nanga, mais ce partout akima na t-shirt. Ah ouais. Na hiver. Na hiver, tovanda bongo libanda ati 5 heures, tozwa métro ti tokikenda kose retrouver chez bavie moko boye. Yapesanga bolingo solo semblable alors netete wata mobembo nazonga na kuto na mbanda te kosala te komeka te bajalu te bambanda te nazorimi kaka na bate partout là. Pour l'instant, j'ai un ami à moi, il m'a dit ma, mais je peux pas parler de ça ici. Ah, sur partout. Ah, ouais. Ah ouais. Après, j'ai pris pour lui jamais na biso azala na ye quoi, po tina yemba moto babandaki kojouer te. Charlie. Charlie Solo. Eza témoin makambo ozobeta. Témoin oculaire. Nga na video mina koyemba Ferre abeta maboko. Ah ouais. Mingi niyemba nga ve Sheta wana ve nanga palin ve atina bionique tina ka ve. Après lelo, après na Njili to tomona bascène, il y a des bato bavivisa, mais balonga na nini? Na liste. Ah ouais. Ouais, ba Jenny so te Jenny. Jenny mpe azalaka na visa lisolo, azalaka ya solo. Oh. T'es parti chez les voisins, t'as foutu la merde dans le bité. T'es rentré à la baraque, t'as fait comme si rien n'était. Tous tes amis à proximité, bangakanga te, balobaka te. Lelo yo, ba constater impudicité na yo, baza d'écouter. Papa, j'aurais dû t'écouter, nga matoma ngongi na okaki te te te. Bapa na ye. Ah ouais. Bateka biso bina ya sec ba 3 heures pena boye bato baya na nini babeta parce que chaque die grand tozalaka na premier niveau. Jongo azobeta lokola Messi, mais Jongo aza na kiboye moko boye otango ozoza nde ba yo deja biengama to na saison sèche yo kata mawa yozongelanga. Tu m'as trompé, ouais. Donnez-moi l'amour. Yii. Décision ya kotikala et pourquoi otikalaka na poto, chanteur oyaki na talent? Ah ouais. Pembeni ya Ferre Gola mpe makambo tu kitoko, bareseau ezalaki. Kotikala, en fait, il y a des selon sikoyo bamonke ya moniar mve mpena banga ba tu devrais pas agir comme ça, oh. Il fallait me dire, chérie, l'amour est une force, oh. Qu'on ne peut pas combattre Chita. Tu es mon cœur, mon âme, mon âme, mon genre. Je t'aime à la folie. Ah, Shabalababa et la bourou. Papa Voltaire, Maman José. Shabalababa et la bourou. Patricia, Kipoy, Maman ACC. Na début, ba premier jour, deuxième jour, todia cabine, tobenga prese, afinga biso mabe. Bino batumboli wena obengele siko nini? Papa, susi kaka tondenge fe ndenge nini boye, me toza mona donc gaz. Gazma atondisa makwara, donc akata tiombo. Mais fe obenga mbila. Mais toba, oh. Taka ikolo ndako ye moko aba bobima, aba bokima, afongola volet parce que ye mo mpe sikoyo yango mpe bateyaki soki banani boye, mais sikoyo tellement ayebi ke, ah, bateki bajo oyo boye mingi banda obeta bato mabe. Yango omoi sikoyo tozwa mpe mwa stabilité ntango kie derrière toi ebimi. Sikoyo toke sikoyo rap nani na Kasavubu wana na Métropole. Ilus azalaki danseur ya Ferre et ça fait que tozalaka ne même quartier quoi, na kave. Ba mpunjunyo yoro segurto mushapito la votekelo mi palava que di amor bortula njeke me perkela njekelo mi ya malongo Yannick Makalebo, Patricia Kipoyi, Mama Sese. Punjunyo yoro segurto no chapito la votekelo mi palata que di amor Demse Makondo Mushapito la votekelo mi ya malongo Joseph Deline Jimmy Mobali. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Yemba tout se donne. Tu connais Tonga Naza, c'est Fire Mission. Venez découvrir Fire Mission sur les réseaux sociaux et participer à notre campagne de financement participatif. Fire Mission est votre futur jeu de la street et justice. Participez à notre tombola, tentez de remporter un visa, un billet d'avion aller-retour pour la France. Prise en charge, hôtel plus invitation à la soirée d'inauguration du jeu Fire Mission en présence des stars. Après avoir enflammé la scène musicale de Paris avec un concert légendaire, Héritier Wata revient pour un show encore plus grandiose, le 24 mai 2025. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris. Des hits incontournables, une ambiance électrique et une connexion unique avec son public. Le 24 mai 2025, rendez-vous au mythique Dôme de Paris, Palais des Sports. Vibrez au rythme de la rumba congolaise comme jamais auparavant. Une seule date, un seul lieu. Héritier Wata au Dôme de Paris, le 24 mai 2025. Les places sont limitées. Réservez maintenant. Check ça. Fais ça fort. Lelelelelele, lelele tokende chez Coco. Lelelelele, lelele tokende chez Coco. Chez Coco, chez Coco, chez Coco. Bienvenue dans votre émission Fauteuil Jaune, fidèle internaute. Bonjour, bonsoir. Merci pour la confiance, la considération au biso. Vous êtes bolanda biso à travers notre chaîne YouTube Sur la Vérité Studio, chaîne YouTube oyo et la rabino Vérité en face comme d'habitude. Merci pour la confiance. Vous savez, nous dans la société, dans l'entreprise, dans événement, dans un concert, dans un album, dans la manifestation, dans un événement, ko hésiter de contacter biso pour la promotion ba activité na bino. On est là po tosala ndenge totravaille na bandeko oyo tozotravaille na bango. Toza na baconcert na kati ya Europe. Toza na Chez Coco. Chez Coco eza mpona le 7 juin na kati ya Paris, na Théâtre du Blanc Mini. Chez Coco apesi biso rendez-vous na bacomédien nyonso bozomona na nsima na nga. Bango tu bakozala, banada, bapiero. Mama Kalunga, Kulutu Tito, Banada, tout ça. Donc, tout bazala. Rendez-vous le 7 juin na théâtre du Blanc-Mesnil. Moto azanga te, bozwa place na bino, s'il vous plaît. Toza na maestro Pater Maestro. Donc Pater Maestro atie date na nouveau casino de Paris le 31 mai, na nouveau casino de Paris avec Pater Maestro. Bandeko tout oyo balingaka musique, Bacongolais ya Brazil na ya Kinshasa, biso tout, rendez-vous eza moko le 31 mai na nouveau casino de Paris, en plein Paris, na kati ya Paris. Oyo ebele, bozwa place, topesa Fox na mwana mboka Pater Maestro oyo aza na batalent de ouf mpe azobimisa batalent. Pater Maestro, le 31 mai, biso toya wana, pesa biso musique, pesa biso ambiance ndenge ezalaka kaka. Rendez-vous avec Pater Maestro. Toza na pasteur Jonathan Gambela, ndeko na biso, yaya na biso, pasteur na biso, frère na biso Jonathan Gambela, le 2 mai na Zénith de Paris. En fait, naolinga te ozanga te, mpo nga na ozala wana. Nalingi mpe ndeko otala biso, somba billet na, s'il vous plaît, tokutana avec l'homme de Dieu Jonathan Gambela. Baguérison, bamiracle eosalama ebele oya mama Nzambe. Donc somba billet, yaka na famille na bana, boya topase babon moment, toyebisa Nzambe makambo ezolekela biso et puis tokozwa basolution à travers l'homme de Dieu Jonathan Gambela. Merci. Les Padres Ferre Gola à Bruxelles le 7 juin na Bruxelles. Tosengeli bandeko nyonso no bazwi baplace te, s'il vous plaît, bozwa baplace parce que kala mingi te sold out. Nayebisaka bino kaka boya, Adidas Arena ezalaki kaka boye, kala mingi te sold out. Alors bandeko no bazwi baplace te, s'il vous plaît, bozwa baplace na bino po kala mingi te Jet Set ekozala na Paris, ekozala na Bruxelles au grand complet mpona événement oyo tozela le 7 juin avec Bilanga Loyembo et Padre. Moto azanga te, s'il vous plaît, somba billet. La Pulga Cosa Nostra le 24 mai na Dôme de Paris, na kati ya Paris awa. Toyebisi bandeko tu batalaka biso, bozwa place, tokutana biso nyonso na Dôme de Paris avec la team au grand complet. Déjà Dadi Molaza awa, Francis Dubai azoya. Donc mikolo bamusicien mosusu bakondoya déjà dans l'avance mpona préparation événement oyo. La Pulga Cosa Nostra, moto na tembe, azoprépare basala biso plaisir. Donc yo kozanga te, somba billet, s'il vous plaît. Gaz Fabulous apesi biso rendez-vous le 26 avril oyo, tozala na nouveau casino avec Gaz Fabulous. Lala semaine prochaine toza wana avec Gaz Fabulous, mwana mboka congolais nyonso otala biso partout. So nasombi billet te, somba billet, tokutana nouveau casino avec mwana mboka jeune courageux, jeune courageux Gaz Fabulous. Bosomba babillet, tokutana samedi oyo. Biso tozala déjà bien avant, comme d'hab. Bino boya, tosepela avec mwana mboka Gaz Fabulous, ozala plaisir, bozwa la place. Merci mpona bandeko tu botala biso na bandeko bopartage biso, merci beaucoup. Kohésite te, so oza na société, oza na mposa publicité, contacte biso, on est là. Merci. Jus d'orange. Nyema. Bonjour. Bonjour frère. Ah oyebi ke esalinga plaisir korépondre vitesse d'invitation na nga. Merci, merci mpona considération, mon frère. Voilà, ça yo pe. Mais jus d'orange ezalaka kombo mpena abotela? Jus d'orange eza prénom na yo to eza kombo ozwi na musique? Non, jus d'orange, c'est un blaze musical quoi. Oh, dans la musique. Ok. Voilà. Bandeko baotala biso bayebi ke jus d'orange oza parmi bamusicien ya les Padres oyo bayaka concert ya Zénith, si je me trompe pas, en 2010. Donc là, ça fait 15 ans. Lelo après nga bana ya poto, na bombelo te, naki parmi bafanatique na oyo eza yo, eza partout, eza masala nga Gigola Chikito, bozali vraiment na équipe moko ezalaki vraiment babon chanteur. Donc yango to nayembaki ndeko na nga Mayonnaise, nasengaki bino namona mpe bino boye, tomonana bo en face, ça fait plaisir parce que Zénith na bino wana niveau ecartonna na Angola, parce que 2010 wana nga mpe naki Angola sika. Donc naki Angola sika na Kabinda, je me rappelle bien. Fabrice Mo, Diogo Fabrice aotala nga, Diogo Fabrice Mo na baotala nga na baplace tondokende, babar tu bandokende, yaka Sidi Koko. Na bavocal oyo bosala na Zénith wana nde boyemba wana, donc etikala biso na motu, eyebi kaka na bangola période wana. Vraiment, komona oyo boye en face eza plaisir vraiment mpo na nga. Nayebi mpe na mposo todécortiquer mpona bandeko tu batalaka biso, bayeba mpe parcours na yo, bani musique wapi, okoli wapi, ti le padre Ferre Gola Chef de Nuance apesa confiance ya okota na jet set et puis amema mikili. Mais obotami wapi, okoli wapi déjà? Ouais, en gros, moi je suis né, grandi, donc vraiment cave quoi. Kasavubu. Kasavubu, avenue Lukandu numéro 8. Donc, nabotami wana, nakoli wana. Ok. Na famille, musicien azalaki déjà na bakota mama, kota papa, bachanteur bazalaki? Toza chanteur ya liboso na famille, na tous les deux familles? Na famille, vraiment, en gros, dans tous les deux côtés, chanteur, vraiment musicien, non. Ah ouais. Non. Après, je sais pas si avant il y en avait, mais ngati na botami, na koli chez biso, musique, donc c'était même gang. Ti na ok, na koyembaka, c'était chaud. C'était chaud, donc et puis c'est par là ça se voit que na famille, donc nduliste avant, donc azalaki te quoi. Ezalaki facile na famille kosala musique, na musicien aza te déjà na famille? Ouais, c'était un peu chaud, mais après je me suis bâti comme un homme et c'était aussi mon seul truc quoi, parce que nga mpena yango nde mavie na nga Dems Makondo, Dems Makondo, donc deux fois te ayebi babiso to bagénie moko boye. Quand je parle, je bègue, mais quand je chante, je ne bègue pas. Ok. Adems Makondo na Lille. Dems Makondo na Lille. Napesi mbote. Salon Addict R, donc ye deux fois te, donc mama na salon deux fois te ya bavrai chéri, baplayboy. C'est un gars tozalaka na ye, motu malamu. Donc bagetan Shadari, big manager ya mosuni, Kendal Kugata, grand prêtre, papa na Kenjo, Yannick Makalebo ayebi jeune moko boye, donc irresponsable ya deux fois te. Babiso to ba jeune moko boye, quand je parle, je bègue, mais quand je chante, je ne bègue pas. Donc c'est ça qui a fait que même dans ma famille, ils ont vite compris, capté que c'était ça vraiment mon job quoi, mon truc. Moi, talent quoi. Teke mo mpe na la vie bani boye bakopanja teke na mwa kikoso bo sentiment que ah, petit nde boko neka yango wana. Après voilà. Obani musique na orchestre nini? Nduli na bandi yango normalement quartier parle nanu parle, après kaka nde yaka na mwa bord moko ya coin ya quartier ABC Musica chez mon vieux Lipin Chege, bambote ABC ba. Après Agwenta Musica chez vieux nanga moko boye, ye mpe bambote. Après Agwenta Musica neti nakema mo chez vieux nanga Bouro Mpela Jarman. Ah, obetami pa Bouro Mpela? Biso tozalaki bapetit mpena ya Jarman, donc bachane tout, donc tozalaka nango na parlin, toyembaka so ve mikili ayekini abengi, tozala na ye donc. Ah ouais. Et puis c'est là où vraiment nayaki mpe kocomprendre ba univers mosusu ya chant quoi, po chant eza vaste. Ndulu ya vaste, chant eza vaste. Après na mon vieux Jarman Bouro Mpela, bambote ve nanga grand prêtre Yesaman Jao Rastafar, ouais. Na c'est là où j'avais appris encore ba Mpunjurnio Yoro Segurto Mushapito la votekelo mi palava kiji amor Portula njeke me perkela njekelo mi ya malongo Yannick Makalebo Patricia Kipoyi Mama Sese Punjurnio Yoro Segurto no chapito la votekelo mi palata keti amor Demse Makondo Mushapito la votekelo mi ya malongo Joseph Deline Jimmy Mobali, donc. Oyo banzela mosusu. Papa, tobanda oyemba boye te, eyaka nga na chéri na nga bolingo tuta, mais ce que na bajarama ayebaka oh oyemba donc boye. Après voilà, moi aussi ça m'a ouvert des trucs quoi. Ah ouais. Moi cervelle epanzaki, moi cervelle, c'est là où j'ai un peu à faire la dichotomie. Vous comprenez que chef n'est vaste. Et pas Jarman déjà na ba âge? Et pas Bouro Mpela, normalement nayaki ba, je sais pas, bah 16 ans, 16 ans, 17 ans. Ah ouais. J'étais jeune. Ah ouais. Ono mélange wana ntiki tokata ino ntiki. Ouais, ntiki ndule, ntiki ndule, ti ndule etemaki kaka fort, basheta bantiki ekwei, bon, ndule quoi. Ah, ndule odécider okata ntiki ntango okoti pa Padre. Ezali à travers nani mpo okota Jet Set bien? Ezali courage, peut-être biso na scène. Chez les padres, en fait, Ilus azalaki danseur ya Ferre et ça fait que tozalaka ne même quartier quoi. Na kave ayaki oteba oyo bavi, mais ya ye moment mpena ayaki ma kova na kave et du coup il me parlait que ah, Jidora, yo mpena ndoyemba un jour Ferre amona, un jour bamona pas prese eza somo. Après, du coup, un jour nakendaka veme mpena nake veme na panta voix na ngai, ba namona ye un jeune frère to bon toyemba, mais du coup je le sentais que je chantais mieux que lui 10 000 fois. Na wapi? Na 20 mai? Na 20 mai. Mais ce que tant toyemba, topanta voix, mais ye il était donc vraiment motivé que ya nga na déteste pas cheta oya ne ah ya tokende na yo, ah ya tode na yo. Ah, nga mpe kaka normal, tokende na ye, toke mposo boye, rep ya te. Après, ce qui est grave, les gars, yebaka même na ndako ya sheta. Tokende ye makolo ti bova wo ba tak, tokomi boye. C'était le jour oyo leader Kashama mpe à son âme et tout biyelaka Ferre quoi, nzembo ya mangwer mazazu, mangwer mazazu, machokolo mawilime, mangwer mazazu, en fait. Donc bino boke na répétition, rep eza te? Eya te. Siko toke na ndako ya Ferre, siko parce bokuti leader Kashama. Baza likolo, bazalaki Ferre Gola, Lades Montana, Kanko Sambila, Bozis Smarto na Kashama. Lades Montana oyo ndeko ya Wera? Ouais. Leader et tout, il grattait bien, aojouer moko, ayemba, bazoseka fort. Après baprese ye abi bozela moke, bokokota. Ye mo le padre? Na nini. Likolo. Na nini tout. Ezalaki ndeni bozela moke, bokokota, bosonaki? Te, toye boye, toye na porte, toke na porte, sentinelle aye, on s'est présenté que toza bachanteur, ake akoze na presse, mais siko presse bazalaki likolo, donc du coup ça fait que azuka mutu na ye, atie boye na balcon. Bachanteur bozela, tozeli wana, motema po adrénaline de ouf. Ba tuna mo bokota, nga na masana toyela po. Et puis dès quand les jours là on était que des chanteurs, nga na masa wana, ba mbangu na porte. Bato kota, ah, boyembaka yo ya musicien, oyembaka nini? Nga na fe na oyemba amour intérêt, nayembi yango. Ah, bon, sikoyo wana babiloko na boyemba, sikoyo babiloko na bino, ale bato kei, tobandi panza. C'est là sikoyo bamonke ya moniar mve mpena banga ba tu devrais pas agir comme ça, oh. Il fallait me dire, chérie, l'amour est une force, oh, qu'on ne peut pas combattre. Chita, tu es mon cœur, mon yar, mon âme, mon jar, je t'aime à la folie, oh. Ah, shabalababa et la bourou, Papa Voltaire, Maman José, Shabalababa et la bourou, Patricia Kipoy, Maman ACC, Sabalababa Elango, Perlita, Nanaïf et Victoria, Yo Deza, Biengama, Tona saison sèche, Yo Kata Mawayo, Zongelanga, Shira Tikelinga Bolingo na Mesa, Atikelinga, Ombombo Ami, Fetikelinga Bolingo na Mesa, Shirley, ah, Shira Benga Samedi Tocha, unité na chombo. Après sikoyo oyaki baimpro, nasali baimpro na ngai, nabeti beti bapla ba pesanga bolingo solo semblable à l'honnêteté. Voilà, eza na 2010 mpe 2009. Awa en fait ngai nakota pas près, donc ti aye wana ayebi sikoyo boyemba babiloko na bino, ezake bachanteur ebaa na studio. Donc déjà bazwi partout, bazwi Jenny na Dimitri. Échappé. Non, ah. Ah, échappé tina été. Ouais, tu vas na kozima, donc studio ya qui est derrière toi. Donc attends, il y avait déjà. Trois nouveaux chanteurs. Patou, Jenny, Dimitri. Dimitri, ok. Parce que baya bazalaka na studio. Mais na ndenge age ye moko maître du temple Jésus anomolaka te, fo babakisa bagénéraux. Tanga mike nayemba bongo, le lendemain nayamba bango, bazwaka bango studio. Na Limité, na 16e rue. Baya bapandika na bamisu kuna da baotonga eh, boyebi ete o yana toyebi ye kobana bango grand nganga bazwa badonk bazwa. Kipelekobana bino mpe anganga. Ben non, en fait eza omoni étoile nde oza boye mike, makambo mpe soki eyepesa ça va faire peur au karba. Les karba, ils ont tout le temps peur. Otala bacrélo bamasolo moko boye boye boye, surtout na ndule. Na ndule ezalaka gang. Yo ndenge okoyaka boye, bayolomba mo studio, bamongo ndenge mutu bagwa banini. Tokenda studio na 16e rue, bato ke studio boye, prêtre Jacques abosanaki disque dur. Sikoyo ça fait que lobi, sikoyo ndenge nini lobi rep chez nga na palin, na Bova, bato wana biso tout. Maintenant c'est là sikoyo apresentaka sikoyo bato ozwi chanteur ya sika ndenge na mpe mikili boye, ye fu bozalaka na ye na barep mpo akanga banjembo. Après, ça s'est passé comme ça. Mais un jour, revenons à notre mouton et tout. Jour, ouais, oyo tobanda causer ya jour ya tête. Après baimpro na nga, baimpro. Après voilà, tala nga nayemba, na wayemba mama Sabrina na nini na palais, mais afongoli portail, afi bamabende aotala nga nayemba mpena bon. Mpe tozalaka na Charlie Solo, Dieu merci, po ti nayemba moto bandaki kojouer te. Charlie. Charlie Solo. Eza témoin makambo ozobetela. Témoin oculaire. Nga na video mina koyemba, Ferre abeta maboko. Mingi niyemba nga ve sheta wana, ve nanga palin, ve atina bionique ntina ka ve po ntongo na ntango ve azongi nord na ye rep boye, namoni bapomba na pose wana, babeta bamise mabe. Biso babeta biso mabe. Nga soki daa noko da, donc nazalaki déjà musicien, un vrai musicien dabela baje. Mais siège ezalaki na Kasavubu côté na bino? Là c'est après. C'est sérieux, na obeta oyo tozalaki no na Mpozo. Mpozo eza commune? Na Mpozo. Mpozo eza na Matonge. Ah, Matonge. 20 mai. 20 mai, ngambo Mpozo. So mokota na répétition eza te? Te, ozoya mpena okoti, mais ere oyo oya deya wana, bamaître baoso badinguerie de ouf, baozwa bacable babora boye, etali oyo mo boye epola boye, efoka batraumatize oyo bazwi bablo ya matoi oyo mosu wana nsima bino bosola te, grand mbata. Nga na mwana na maître fo longo na scène, nalonga na scène, bana kimi na en fait barap ya Ferre, je partais plus. Mais sikoyo naza sikoyo esprit ya kokota sikoyo face na travaille sikoyo nga moko na kuzu, nakendaka nanga barep nanga banjonding, donc nakolisi su musique. Sikoyo ça fait que ve ezalaki na nord, ntango azongi après, il savait tout, hein. Amonaki abonga naza te, abi bino boningi bopanzelanga mouvement. Bamaître. Te, wanso aorganize sikoyo bamusicien. Ezali code bamusicien. Bamusicien bazalaka ya kala, baancien. Baokoda bamaître na bango, okoya boye gamba ata litoi, donc mama nakufi quoi, vraiment. Na kati kaka bodimi pecho na po akima yaka esu te, mpoka naza na place. Mingi bando obeta bato mabe yango omoi. Sikoyo tozwa mpe mwa stabilité ntango kie derrière toi ebimi. So toke sikoyo rep nani na Kasavubu wana na Métropole, c'est là sikoyo tozwa mwa stabilité. Na matongaki rep oya boye, oya miso oya boye, mais faut oboma bamayaka, otala ba msu ndenge ajobi kaka msu boye, papa bora bato soki boke kuna boye, maître azwa, donc ti ozonga boye engomi na, donc baproblème sur problème. Ah ouais. Après bibino. Après okati no répétition. Nakima barep. Le Padre akende mikili, yo kimi no barep. Nakima barep. Retour à le Padre ezalaki nde pozongi bien ezalaki. Azongi ve agaza bango mabe. So c'est là où akei sikoyo jour ya émission. Eloko azongi boye, nga na mwana ke sikoyo este genre ve azongi vendredi, nga sikoyo il faut sikoyo baleka émission dimanche. Ah, batinda Bionique dit na ya nini ya prémisse, parce que ba soki na zongi mwa moke, Gigola DG mpe son âme et tout, bagigola ba bafrère oyo toyema na bango na ba Aguanta Muzika tala bafréquence star ngi azala ne wana ayemba, biso tozala wana so mpe mo boye di ndeka ezalaka tout. Donc Bionique, on se voyait des fois na nini, na balaïque, bacimetière. Ah bah, voilà. Après ça fait que RV aolukanga bongo Bionique ba habite fe, ngai nayebi chez bamasa wana, bakenda na ti palin, bana car na te bazwa ma sœur et tout na car, batia ye po ba deux trois coins ke ba endroit que je traînais souvent. Wa mpe danga maître na dala mosika na bambinza kuna, banjonjingi na opandaka kingodingodi. Donc je n'étais pas là quoi. Après ce que quand on ce ba lundi nazongi boye, nazonga, je crois eka naokota ka KV da boye, mololo papa, yo oza wapi? Bato affaire bayaki ya koluko na jeep. Le même jour mama makolo ti bofa. Yo boye ndeni te posi boye boye boye, yaka lobi studio. Maintenant c'est lorsque tokenda siko studio boye, siko toyemba sikoyo na moi wana, biso tu baobenga moko moko, bato kaka mitema tout tout tout. Mitema tout tout point. Parce qu'il y a des gens bazalaki wana, aza doyen ka ancien, mais inspiration ya batango toyaki wana, bavocal bakilelo wana ezalaki te. Il y a des bato aza wana bike ayemane kaka. Improvisation wana. Improvisatora oye mpena boye, yo deza biengama nto na saison sèche yokata oyo ezalaki babiloko mosusu. Et puis deux grands série wana, deux grands m'avait inspiré vraiment. Donc j'avais un style non yé malin français lingalisé et en même temps j'ai rimé et en même temps j'ai fait des notes et tout. Mais sélection mais c'est ça, barime yango ti ba tu es mon cœur, mon âme, mon âme, mon genre mike oza barime oyo bachanteur ya misusu lelo bakomi ba international et tout hein, parce que avec moi des petits moi mikili basele moi découpé, il y a des rimes et tout. Hein, nous on les faisait depuis hein. Tu es mon cœur, mon âme, mon âme, mon genre. Ote que ça rime. Oui. Je parle pas mandarin, quoi. Tu es mon cœur, mon âme, mon thème, je t'aime à la Ça rime. Nde mona nini na mon deuxième vocal ya pesanga bolingo solo semblable alors netete watako mobembo nazonga na kuto na mbanda te, kosala te, komeka te, bajaloux te, bambanda te, nazorime kaka na bate série wana, makambo na rumba, moto ayeba na korume na rumba ezalaki te. Bayi baede oyo Nzambe nde ainspira chacun de nous. Moi j'avais ça. Eza baligne baebolotin te, eza baligne bamirage supersonique te, oza. Kasi musique sikoyo ezalaka sikoyo ke omona jongo azobeta lokola Messi, mais jongo aza na kiboye moko boye, otango ozozwa nde ba yo deza biengama to na saison sèche, yokata mawa, yozongelanga, tu m'as trompé, wawawo, donne-moi l'amour. Nayebi te soki bamirage bamauvais ya ebo, nayebi te soki babano baiya baboye eya bacouleur. Bameme baza wana ebele, mais baovaloir ndenge moko te quoi. Très bien, babobenga bino moko moko na studio epai ya Le Padre mpona album Qui est derrière toi. Ouais. Tokei, tokoti nga coup de 1, nakota, nayemba, mais nayeba nzembo te. Ah ouais. Si. Ozoyoki mpe nzembo te soki ayemba? Te, nayeba nzembo te. Nakoti kaka en fait, bafika après voix wana oyembi, voix oyo efeke nayemba eza voix ya partout. Ntango nazoka terminaison na ye, milolololo mi, milolololo lololo mi, milolololo lololo mi. Ale ayaka yo vide nga mona. Donc nayemba bongo. Et puis sikoyo ya grave eza ke oyo batia wana ezalaka ese. En fait, ntango batémoin. Témoin. Ntango nayaki, nakoti na ye, bon, nagarde pema na témoin ya na koyemba so ya bien na panja oyo kaka nayembaka wana, bima président bana yo bima. Tobwaki bato faka obwaka te. Nabwa. Donc Charlie Malenga, Didi Kinwani, donc etikala ekenda bongo. Voilà, c'est un peu ça quoi. Ouais. Ah vraiment, bozalaki après boza génération fester mpo toza bayeba te. Et puis totali album qui est derrière toi, botia bamama na bavocal et puis na Zénith boprouva yango, parce que moni studio mpe des fois esauvaka bamusicien. Mona studio batiela bino, tokomona lelo na baautotune. Talaka, toyeba ye autotune te ezalaka, nzoka autotune ezalaka na bastudio ebele, baautotune wana déjà. Mais concert ya Zénith vraiment, moto eprojeta bino ke boza na batalent oyo bozalaki nango. Après na bavocal wana lepade bakisaki quelque chose. Parfois yo oyaki na oyo ve alobi te bongosango osala yango boye. Te, mingi na batanga wana Ferre grand chanteur azwa mama bamemi au studio. Donc faut ozala te bien stocké wana. Donc t'as un stockage de ouf. Bamwa dake de un nayeba jour ya liboso ya test na nga, ntongo na mponga, ntongo nayebi cheve a 2000 azongi, abengisa chez ba deux fois. Yaka na ye boye na ntongo kaka nga na ye barep. Ntongo ti soir avant na die mwa ontikele. Ah, mozalaki aimé hein. C'est ça na vie nanga Cheta, pardon. Ah? C'est un vieux alelanga fort. Afolo bane pardon. Nabi, c'est pour ça na lobaka na ye à chaque fois pardon. C'est un vieux bon, c'est un vieux. Moi je suis resté ici, mais c'est parce que ya boye boye boye, mais c'est un vieux na ndenge ya solo, il m'aimait vraiment beaucoup réel. Ouais, deux fois na résidence na ye moko bozwa ata oyemba. Écoute là, kutu eza kutu avant na nakóma nanu nazwa ata nayemba na bamasa. Étant ce que donc je faisais partie de na groupe. Ah, c'était grave. Il y a des jours tout ça boye ba jus d'orange lobi na palais. Ah ouais. Wana ve na ngai wana mpe na ve bano ayoka mpe petit na ye quoi. Après chet agenge so ayoki akozwa mpe kiyo na kinane bamodifie na kiye moko boye, une dinguerie a frappé. Na kire derrière toi, combien de vocales? Deux. Deux vocales quand même. Ouais, deux, ouais. Ok, deux vocales ekomisaka oyo ozalaki. Période wana succès na Kinshasa. Gang. Zénith eye botumbi. Wow. Ah, mais ogarde taille elo, ogarde taille ndiko lia semoule te. Si, je mange, mais bapasukaka mais. Mwa mbangu te, mwa mbangu bale. Mwa mbangu bale. Bale te, taka ba mingi nga na ya mo boye. Donc KV so oyo nakoya boye te, terrain asosa. Donc tobeti babale, bajudo, babujing, bauchimata, baarai, baosotogake, baiponsionake, batamara, bakata guruma. Donc Mais explique, betele biso lisolo ya Jet Set ya série na bino, ya génération na bino. Ezalaki ndenge nini? Bozalaki vraiment na bolingo entre vous, des collègues de musiciens? Soki orappeler biso baanecdote, je me trompe, baanecdote oyo bondo vivre bapériode wana entre vous, des musiciens de Jet Set, ambiance nini bozalaki nango série wana? Ambiance, ah, ça s'est passé bien. Après bamusicien bazala na bamakambo na bango, baota mpe kaka mingi taka na ye so mingi nga da de un tour na ye bazwaka na image mpe moto bagwa. Siko image wana mpe siko na garda yango makasi. Nakoma osala lo mwa biso ba to rep so to vide rep, nayebi ke. Bandongo tu tozala na besoin funaki asuba. Nga so na bandongo moto ya liboso moko na mo na asuba. So ni aza siko na osusuba, mais na vide na kwe na kangi na so onde elo mo boye kaka. Kosaleka. Eh, kosaleka ya somo. Neti oconcentre. Efrappaka mabe ya biloko wana, embriaka bato mabe. Bapena boye ka osala mwa boye, ba ota e mwa boye, ota e mwa boye. Ah, orchestre oyo tomona makambo na batoilette ekoyinda, toloba na otaminaka oyomodaka jeto yanga. Mais ntina ezalaki na ngai na eloko te, ni nganga, ni fourmi, ni machin, ni karba hardelumuk, rien quoi. Ye mo mpe Ferre Gola proposa okisi te, magie te, maison te, avandisa bino te, tout ça. Toli ya liboso ya Sheta na rep wana, papa soda aki so azwi micro: soki omitama maisaki satana sumbela ye na elongi. Abanda obangisa bamasa ndenge babe abangisa bato mabe boro. Ye moto aki so azwi micro, soki o en fait eza baprière ba nani ya Maikari. Ye sikoyo azwa yango na ndula, akotya yango na baintimidation kosaleka. Ben, comme tu as dit tout à l'heure et tout, soki omitama mama esaki satan asumbela na elongi, baya babanga. So ba un jour mpena nayeba boye na rep na boye, ah, après boye yabaka bwaka cri, cri oyo eza cri te, bwaka cri nana besoin cri. Et puis ndule yaka boye te, ndule makambo bakisi, ça fait après. Au début moto azalaka non normal. Et puis c'est ça, na début faut ozala non yo étoile naturelle, aura na wana ebriller. Après si après na oyo okomona kuna, on verra. Yo okoyaka kaka te boye na début boye, mais na ndula kini bato ya bongo baza tala ebele. Ayelo mpena boye ambi choko bakisi ebele, baza plein. Donc voilà quoi. Après nous, ça s'est passé bien, ambiance, à part ka bamusicien, comme je dis tout à l'heure et tout, baki jalousie mike mike ezangaka te quoi. Question nanga eza: le padre avandisa bino te ke masolo agwa po album esimba, po concert esimba, to bino mibale na privé boye, petit nanga faut signer baimpact? Te, yango wana soki en gros tovanda bien, tolini ya bien, ezalaki beau travail. Yango même autant que quand il dit à papa soldat oyo eza cri te, ye elanga cri, c'est un code. Eloko petit faut otravaille ndenge nde bacri musique na oyaka na bacri te, oyaka na esprit baki bakisi. Donc tovanda na bien ve bavrai toli gwa te nini te, travail ebele. Après so mpe moto ozwi ntango ovandi otali vie ya ve nanga Sheta, mais ça se voit que c'est un gars qui s'est bâti toute sa vie, il s'est bâti, il a mouillé le maillot comme un putain de militaire. Bah ouais, et puis bah, bah, belle voix Kingoli Ali. Ah, donc voilà, c'est ça quoi. Mais jus d'orange, lelo ntango ovanda boye, sincèrement, otali ya Ilus oyo oyebaka danser ya Jet Set, oyo ayebisi alulaka voix na yo, ayebisi oyo yaya soki oye Jet Set bakozwa yo, aka na confiance na yo. Lelo ntango otala carrière na ye na Jet Set, akóma mpe koyemba na baalbum ya Padre, tu te dis quoi? Ya Ilus, bon, omoni Sheta, c'est un grand, ouais, ambiaka aformé mna kitoko, il y a des fois te. Après Mike, je sais pas, mais moi, comme je suis là na format après et abo emo donc kuna niveau ce ya ba Sheta, c'est gang. Après voilà, je suis fier de lui. Ya nani qui? Ya Ilus. Eh, ya po wana mpe na nga, wana mpe na biso. Donc je suis vraiment fier de lui quoi. Et puis en gros kaka po tozalaka boye, ilulu en gros c'est na un gars tozali mpena trop pena batongo mpena tokende Braza, otabe ngai Ilunga Zadio Kazadi na London, bambote Zadio Kazadi, na batongo ba 6 heures na opanza voix wana azala na otala Ilunga wana ye mpe soki wana à l'époque aussi Ilunga azali na voix, mais voix moke. Et puis azalaki trop na animation na danse, mais ti azwa na temps aya boye na bachamp. Donc ve nanga Sheta, bravo quoi. Bravo. Poto ya Zénith, lisolo ya poto, oyeba yango bien avant ke okende poto? Ozalaka sûr ke okende poto to ozalaka mpe to surprise babiso ke bongama pesa passeport? Ezalaka ndeni? Non, en fait j'étais sûr parce que derrière ça se voyait quoi. Et puis en gros on faisait des. Démarche baoyo baokende wana, baoke nini wana, eza nde bango nde bakovoyage. Baoyo wana mosusu wana, après lelo, après na Njili tomona bascène, ya de bato baza bavivisa, mais balongwa na nini? Na liste. Ah ouais. Bajeni so te, Jenny. Jenny mpe azalaka na visa, lisolo azalaka ya solo. Jenny mpena toya Njili, ye na Patu, nga Patu Dimitri, bakabi mpe babilamba. Na nani, avec, on avait encore deux danseurs à part ya Mado na Finga Fumo. Toza mpe na moko boye, Rodney. Là maintenant, je crois qu'il vit à Abidjan. Ouais. Ye mpe azalaki bongo, ye kuta akaba baplan banini to azalaki nango, akaba tout. Mais na Njili boye, réalité yaki gang. Ouais, ezali siko nini, kindoki? Partout na Jenny baoya mikili, mais lokola bana mapa. Mapasa. Même agenda, même tout, parce que Jenny azali na choqué. Même neti mapasa, même agenda, ça explique. Donc tout un groupe et puis voyager, et puis chacun de nous a fait truc à lui. Neti nga yango nayebeke na ministère, j'avais mon agenda à moi. Mes trucs, parce que ye na partout bazalaki lokola bajumeaux. Bapire en fait. Balatana mpe babilamba, elamba oyo atie lelo, ye mpe atiango lobi. So na ndule babiloko wana eza bakiyuma. Ministère azalaka na masse ata pire na mouvement, so bozala bapire, ezalaka kipire ki semblant po bobeto nima koko wala tu vers l'air, ozala na niki muk, ozwa bord ya nsima. Mais sikoyo bango c'était comme ça. Sikoyo na Njili, sikoyo omonaka ngai mona nazwa scène boye, baobenga moko moko, oyo tozobenga bango te, bazela presa ya Donik apeta baplan. Ta sikoyo ngai tozalaka, ngai Nico, partout. Sikoyo parlant de ça, ntango babengi partout, partout afinga: "Ah masa, nga namoni bajeni kuna kenge." Na fe: "Ah ya, nga nayebi te." Nga bino likolo avion? Te, wana toza na Njili mpo tozwa sikoyo bapasseport, sikoyo toleleka tuma sikoyo na libanda ya sikoyo ke bazobenga bongo na moko ezwa lipasa. Mais sikoyo bajeni babengi bango te. Partout mama etie épice à l'oreille, efinga ya: "Ah, nga monde banani boyeboye." Azonga mpena Jenny ya: "Pardon, mpiaka wa nini?" Parce que c'est Jenny qui avait l'agenda avec no ndule te, mwana no papa réalité. Faut bien préparer ça, makambo yo moko. Papa na vieux ya no plan, ba vieux no plan eke kuna boye, wasoda kuna doni kaka bamise bato bakisi yo oya na ngai, nga nake poto si asaka mabe. Wana duki abanda kosaka oya na ngai ya Herve, nga nake poto tao bandoki bato bakisi babiso tokei. So deuxième tour, neti kotango prese aye baya babionique, babionique, je sais pas, ba Charlie Solo, banani. Mais bajeni oyo kaka bazwa wana mbano, donc bakenda mbano. Ezalaka facile te. Ndule, c'est chaud. Ezalaka facile te. Après to bokomi na poto, bokomi laa na quartier nini? Ezalaka ndenge komona poto mbala liboso? Tokoyimba liboso, tokende va na porte de, je sais pas, voilà, je sais plus, tova na Porte de la Chapelle. À Porte de la Chapelle. Ouais. Ouais. Ah ouais. Bokoma après combien de jours à concert? Ah, tokoma le 14, to joué le 15, hein. Ben ouais. C'est chaud, makambo yaki moto. Mingi nyema, makambo yaki moto, makambo naoloba. Yannick Makalebo, responsable ya Lille, jeune moko boye ya propre, ya bogar, Yannick Makalebo, merci encore. Bayebi donc bareactingo, donc ça fait trop mal quoi, otaminaka enoko mpena akabi baplan, mais atikali. Bobeta le 15, bokomiki le 14. Hotel mbala moko, et puis nga na bango de ntango toye boye, nga na partout tozalaki na interdiction ya kobima. Na kati ya orchestre? Na. Hotel quoi. Na hotel, oui. Onaki oboboke mwa tu boye, babai ngai na partout, babai yo na ye boyema te. Point basuspecte bino. Non, en fait, da ntango toyaki, ezalaki a biso a Ventone. Ah bon? Eh. Na hôtel? Eh. En fait, il y avait des hôtels mais collés. Oui, nayebi hôtel na Chapelle wana. Merci. Biso wana. Merci. A biso a Ventone. So na bakoma oyo tozalaki wana ya bakini, baavion babie esalisali boye boye boye. Donc nayaki, donc tokomi lelo, donc chet azalaki trop mayele. Ah ouais. Et voilà quoi. Après bobeti na Zénith, décision ya kotikala, et pourquoi otikalaka na Poto, chanteur oyaki na tala? Ah ouais. Pembeni ya Ferre Gola mpe makambo tu kitoko, bareseau ezalaki. Kotikala, en fait il y a des décisions oyo tozwaka na vie. Des fois ça vient comme ça, ekozala mpe di ya entourage na yo, bamasa na yo oyo ya nini, ya mouvement. Parce que neti ngai nayeba en gros awa na mikili, neti nayeba après voilà bakombo, je peux pas, pour protéger aussi banoko quoi. Mais il y a des vies me parler, papa yo mambo eleka na kini, bokoyoka immortable, ah njo da na orchestre da aya Poto, batika ye oyo aye ya gang ya gengeshi. Donc mambo aloba faut ekota evanda, et puis yango mpe na ndenge age, ah otala na tactique de jeu bonne, yango eyekendele bi te, jeu ndenge eyekendele, faut mayele quoi. Faut mayele. Après tozwa mpe mwa temps, et puis moi il y a encore un truc grave avec que moi mon daron, il vit ici en France depuis. Ah ouais. So nga siko père na biso, mokolo ayaka hôtel, aya hôtel, bamaka uzi bamona ye. So ndule, c'est un truc, c'est un monde on dirait faut ozala na ni mutu na Mongoli, ni mutu na Putakana, ni mutu na France quoi. So oza kuna ba moko ndenge, ah ye so tomemi yo nde bandeko nana bakokimisa ye. Parce que moi de grand, j'étais un musicien, je faisais ma vie comme un musicien, rap palin, il y avait pas nga nazala na mutu, non, je faisais mon travail. Mais parce que na idéologie ya ndule na biso, ntango mon père na biso na hôtel azwaki temps ayaki, ça fait comme si ça fait mal quoi. Ntango nayeba, ntango prese ayaki, amati na likolo, tomata boye na prese, tozalaki de bato, nga c'était mon daron et Singafuma c'était sa daronne. Ah ouais. Azala na Lyon, ah ye papa no azalaka, ah mais nakini mama toyebaki ngo te. Après nous on voit neti ami que les yeux, l'œil ne trompe jamais, mais ami que nous on voit tout dans les yeux. Après ce que VP voilà, normal de tout, mais ça se voyait qu'il était un peu déçu. Ça bah tout ça bah non, mais ça c'est vrai que les il était un peu déçu. Est-ce que des déçus bah VK il y a mouvement bah il y a ba vice ndenge age mo potali, ah naje non, ekendele te, natika non. Mais bosala combien de temps na Poto? Poto de 1, Poto toyaka vraiment pour ba en gros nako ba 10 jours hein. Ah ouais, eza pour 10 jours. Mais toza mpe chez moi boye, eza ba grand maître Mascara genre bokende Canada, tokenda mpe ntina ambassade ya Canada, bachef bakota, après mwa temps baye babima o tozwi visa ya Canada, todie. Mais après nzoka c'était kini quoi. Ah ouais. Voilà. Très bien, c'est première partie émission ya biso. Deuxième partie, le temps de remercier le vénérable grand maître Choisi Matata, Topesi Mbote, Chancel Mbemba de midi, Silas Kantompa mwana mboka, Edo Kaembe na Angleterre, Meshak Elia na Nantes, Topesi bino nyonso mbote, Junior Malaïsa le mystérieux, Topesi mbote ya Papi Matalatala Matos Miroir d'Angola d'Acosta patron, Topesi mbote, il a dit, il a fait. Jean-Claude Mabanzo Carré, Thierry Lubadi Kale Cavalier Solitaire, Charlie Mito étage ya suka niveau suka number one, et puis Mama Philbertine Samba, mwasi ya docteur Samba, topesi ye mbote ebele, topesi mbote na Kelly Ntsumbu, Ageps de Paris, Roi Bilamba Grand Kale ya mboka, Evan Tumba na kati ya Onvex, patron Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, partenaire officiel ya émission oyo, topesi Junior Elala Plafond mbote, topesi Junior Capitaine mbote, topesi mbote na Elbito Coiffure na Saint-Denis, Jackson Lumingo na salon Elbito Coiffure, topesi bandeko tu mbote bwana na biso en select moment boza ebele. Merci nde bosabone na chaîne YouTube na biso, merci na bino nde kosabone wana bato oko remercier. Ouais, avant toujours. Tokota deuxième partie émission, s'il vous plaît. Ouais, toujours comme bah, Jimmy Mobali JM, jeune moko ya propre. Ba Yannick Ngoma, jeune moko ya play. Joseph Delil Joe Beni. Et dans la vie, il y a des problèmes partout, mais à Lille, on a la solution. Blaise Kakes. Donc, vu on a grand prêtre et responsable, vu on a Blaise Kakes, c'est un vieux tout bien, Moussoumi Yabatou. Bah, Georges Kaloumé, l'éléphant de Lille, vu on a Kokonga, nous force, force. Rikozai, Rikozai, ba force. Moi, Mouké Amien, Trésor Zamba, grand maître, Chimata Raipon, vu on a Zamba, Bambote, Difate. Gilles Loboko, Bambote, Maître Ndoindo, Djadji Kokula Benko, Ladef Montana, Alain Mouela. Donc voilà quoi, Papi Meya, Gilles Branco, les braconniers quoi, wana qui j'ai. Donc, bato baza ebele, donc mingi toleka quoi. Okopusana mwa dimi. Ouais. Tobanda deuxième partie, tosala cour ya micro ya koza. Ah ouais, grand cours quoi. Osala bien cour ya micro ya koza. Junior Capitaine, Capitaine Junior, topesi ye mbote. Maison awa toza chez Mama Nicole Malonga. Ye yaka, eza na poto me boyebi te. Yaka tokiti na métro Château Rouge ya Bakayau. Bakayau awa. Ah, ozomona okimbondo. Oh la la la. Na Paris. Zela na oyeba asaka omoni nde aza boye, asaka so bimi na likulu ya métro. Biso tolinga koloba mingi tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa yaka sikomi na place tokoti, aza mwana mboka Mama Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga awa toza, c'est-à-dire awa toza na magasin awa toza oyo boyokaka partout na monde. Nicole Malonga awa toza, mama awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, baproduit oyo elongolaka batache. Tozolobela makambo ya batampon, bamama babebi ebele, bamama bazotambola kaka na bapoudre na bafond de teint. Nicole Malonga awa toza awa na Château Rouge na ye mpona kolongola batampon ya bamama, banduta ya bamama, bamama oyo baza na besoin ya kosala taille mpona kokitisa mabumu, bamama oyo baza na besoin ya kosala baforme, alingi azala na tolo monene, alingi azala na nsima monene, bahanche monene, mipende monene. Mama Nicole Malonga awa toza nde kaka boyebi depuis 2007 nateka baproduit ya kogrossir bafesse, sein, mollet, hanche. Poila oyo evimbisa awa. Oyo evimba. Non, tozomona te oyo eloko moto, eloko evandisaka mabala eza mpona mibali. Ça grandit dimension elingi soki omoni ekoki koti sino ekopasuka na kotela na kobongisa, ezotraite tellement vraiment. Nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga ye na Denis Lesi. Denis Lesi yeyo azobongisa loposo. Baproduit toteka yango légalement na magasin, ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto. Tozoteka yango légalement. Je pense que bomoni ndenge eza na barayon. Eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique, esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Toza kweya te nango. Nicole Malonga akosa bino te, ye moto abanda makambo yango kala. Awa toza kweya te nango. Nicole Malonga. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, Montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés. Contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Jus d'orange. Ouais, Mike Nyema. Est-ce que oregrettaka mpe ndenge okima na poto? Ouais, regret, Par rapport à carrière, musicalement parlant. Ouais. Bah, regret, si je te dis vraiment vrai. Bon, mais quand j'étais au foyer, il y a, étant en foyer, na partout, bah, débit, hein. Parce que nous, qui donc, longo na vie ya musique, ba piercing, ba nani, vie moi, bo, ya ba bling bling. Et après, du coup, bah, moi, vie moi, il faut chic na tongo. Après, voilà, en fait, vie, on a, na sali, ah, na poto, c'est ça. Même, bah, chez, bah, Jonga, c'était après. Toi, tikali et tout, toke foyer. Abino na partout. Nga na partout foyer. Yo na partout, na bokaka mineur oyo balandaka ye après basota ba mire ya kweya, abanda obima na petite moko ya mineur, ye abwaki en gros abanda obima na mwana ya congolais moko ya mineur, ye mpe abwakaka mineur na foyer, il paraît. Et puis famille na ye comprendre, oh musicien Ferre, mais ye mineur te, ndenge obima na yo bovandaka na ye sono bafoyer, sono baparent baye korevese bino, nayebi te so ezalaki nani. Mais en fait, makambo oyo vraie version ezalaki ntango totikali toke Lyon, na Lyon avant tokende foyer, bato ya bon, parce que mingi bajete nga en fait bana na partout, bato ya vie balanda na biso ti na Lyon. Après bato oyo ya Paris ya kati, ba ancien ya Paris bayebi nga mpena vie bana balanda na biso ti na Lyon. Et puis tozalaka mpe piste, parce que mwasi oyo to ezalaka chez ye, azalaka no mwasi ya après c'est les passé et tout, azalaka no mwasi ya Nicodème. Après akomi mwasi okomelaka na ndako. Na Lyon, po tokema mwa banini tu ba foyer. Azalaka mwasi ya Nico. Toto bokimi bodeside bokende Lyon po esa dimanche ya ngunda kuna. Na Lyon, ouais. Très bien. Ya toke Lyon na ndako ya mutu oyo tokomelaki etu, bateka biso. Azalaka ex ya Lyon, ex ya Nico. Ya Nico. Après bamona partout, après voilà, tu sais quand les filles, non, moi deux trois ya na pe bon, ami na ye, ils étaient aussi au courant ke na ntango de chanteur wana ya Ferre baoluka baapa na ye, bateka biso bina ya sec ba 3 heures mpena boye, bato baya na nini, babeta siko chante die grand, tozalaka na premier niveau. Autant neti makambo naoloba mike, j'ai jamais parlé de ça en vrai. Mais lokola yo babeteli bino na 3 heures. Na 3 heures, baya mpena soki aye boye, atala moto yango atie boye. Et nous, à cette époque là, blédard, ma ya pire ya pembe. Mais fe obenga mbila. Mais toba, oh. Taka ikolo ndako ye moko aba bobima, aba bokima, afongola volet. Parce que ye moko mpe soki yango mpe bateyaki soki banani boye, mais soki tellement ayebi ke ah, bateki bajo oyo boye, tobima, tofongola volet. Nga kuna ne ba grand noko na okima, nake na volet, nabenda costume na nga. Mais soki partout akima na t-shirt. Na hiver. Na hiver, tovanda bongo libanda ati 5 heures, tozwa métro ti tokende kose retrouver chez bavie moko boye. Bavie wana, c'est eux qui nous ont aidés. Ah non. Galère. Film d'action, mikili ya gang yonga emonaka na vandi bote baya mongo baya mikili ole bazala consacré, bayaka ba Château Rouge, bakamwa babuzoba. Yo oye na poto, faux vision, oza mboka ya film d'action, so osala ba GM oyo efrappe yo. Olati verre. Soki risque moto ecraquer. Oh papa, bato mike là encore omoni na boye, j'ai perdu donc na poto, j'ai perdu ba être cher moko boye, ondima te. Omaka ke faut avoir un mental d'acier, il faut savoir tenir le ba opportunité oyo tozwaka, parce que ici ça part trop vite. Ah oui, hein. Ici ça part trop vite. Imagine 15 ans na poto yo. Ah. 15 ans na carrière no boye, parfois mosusu ero wana bamusicien nzambe. Te, mais ntango kini bozanga te, voilà mouvement. Donc en fait. Tokima pena ya deux fois te, partout malili na mpe ku grand mawa e motu kaka ndenge ezalaka je ya puis apenga ti 5 heures. Siko partout aza psycho. Partout là, pour l'instant j'ai un ami à moi, il m'a dit ma, mais je peux pas parler de ça ici. Ah, sur partout. Ah, ouais. Ah ouais. Après j'ai pris pour lui, jamais na biso azala na ye quoi. Amen, amen, amen. Mais nde ovandi boye, baconcert ezongi na poto. Après kotika na bino avi, baconcert ezalaki bloqué. Mais là baconcert ezongi na poto. Fally azobeta baconcert, azomema bato. Ferre Gola azomema bato, azobeta baconcert. Héritier azomema bato, Fabregas azomemaka bato, Deplick auta oya na bato. Baconcert vraiment ezongi na poto. Robino Mondi mpe azoya na bato. Tala tuna caméra na yo, est ce que ozoconseille na bajeune oyo bazoya? Ngai ye to ye? Caméra no yango selo otiela. Ozoconseille na bajeune oyo bazoya poto à travers musique, batika na poto? Te, neti na temps oyo, bon, c'est que moi je vois na temps normalement adaki ba mouvement eza un peu carré. Soki okendi, si t'es un bon, okei, ozongi, et confiance. Moi lien moko boye vraiment solidifié quoi. Solidifié de ouf, parce que baseri wana ya kala ezalaki mike toyano boye, obose fort na ye no mikili, mais nga na obole koko ndenge ye funa faut comprendre oyo elo te fuka to toyoka elo mona kini azalaka no ndenge apeko AVC mutu pasi. Mais là makambo wana ya pli, ah, là ya pli. Omonake baya baza wana, soki bazalaka 9 ou 10, baoyemba, batie esprit, bavoyage, bazongi na donc na ye moko, donc na ye moko boso mwa dake oyo bagere nanga basoda fo bazala wana. Mais avant c'était pas comme ça. Très bien, ouais. Bando tika na poto esi osola na Ferre Gola na téléphone to bokutana mpe boye na les padres bobosola? Banda otika na poto, ça fait 15 ans. Nayebaka ntango quand j'étais au foyer, na foyer na partout, na début ba premier jour, deuxième jour, todia cabine, tobenga prese, afinga biso mabe. Bino ba batumboli boye, obengele siko nini? Papa, susi kaka tondenge mpe ndenge nini boye, mais toza mona donc gaz. Gaz ma atondisa makwara, donc akata tshombo. Wana ba stress ka foyer. Wana début. Tozoka ki? Papa. Mais oyo nini oyo mikili yango vi nini? Nzoka ayaka bongo. Ntango botala TV, bomona Nicodème na car, Shikito na car. Mike, omoni wolo ava ekoma lengo, elekaka na moto, grand moto ya des fois te. Maintenant c'est ça l'Europe, il faut avoir juste un mental d'acier, il faut pas pleurnicher à chaque fois. Ce n'est otima non, azalaka liaka. Liaka. En fait bato ebele bacomprendre poto te. Makambo olobi moke, olobi ebele. Bamasi ebele bazwa poto lokola savon esila. Poto baprofitaka ntango ye osala intégration, oluki l'art, os'organiser, olandeli makambo ebele ebele. Bamasa mosusu neti oti oloba tout à l'heure, babaya ebele baza distrait na baTikTok, bamasa ebele baya distrait na buzoba. Poto nanu pozwa nano parle na kombo na ezwaka na motu, ezwaka temps. C'est chaud. Eyala bato bana bamboka asali 10 ans baa na adresse te, na pane te, avanda na chambre. Ba 20 ans kutu. Omona mboka mo baréalité, mais bato bakoma omona poto, aye poto, ayene na distraction, ofinga baninga na baTV, ofinga bato na bainternet, na baréseau. Bato baza kidiba, parce que bayebi teke bagalère oyo oleka nango, oyo biso mpe toleka nango, parfois ekozwa yo kaka, ekoma na moma moko boye. Ekokanga yo. Place olalaka biso, papa, fo bima wa. Yango omoni yango. Attends, je te dis un truc. Tala be, bato tout bafingaka bato ya un moment bakimaka. Mike boluka ye abomwana su te, akokima, olima, omona kima achange ville. Wana frappe à poto. Fimbu ya Kaisala sikoyo moto ezofiakula ye, ye mpe sikoyo daya moto ya matalana amaka ne, ah, Mike wana to amenga boye esimba te, ale azwi train mota. Province, akomi Zamba. Ake mongoli. Mais nde ovandi boye, donc banda wana mpe bobengana su te, bokutana mpe su te na prise. Ah, très bien. Ezoyelako mpe un jour to soki bafanatique parfois bagaulois basepeliki ozonga Jet Set, oza prêt ya kozonga orchestre? Si un jour ve afinga yaka, voilà, na oya quoi. Ah bon? Ozalaka toujours na su abeta pembeni na? Miki wana ve na nga ti, wana ve na nga Nika, grand chanteur ya mboka. Donc koyemba na ve wana yaka eloko moko boye ye biso toyemba na ye, donc ça on dirait il était en train de nous connecter, je sais pas, dans un truc un peu hein, on dirait fiction musicale quoi. Aza musique, en fait aza na ba énergie positive ya musique. Très bien. Biloko nini ya sika oyo oza nango koconvaincre bagolo baotala biso na ye moko de padre soki aotala biso? Biloko nini ya sika oyo na 15 ans oza na poto? Biloko nini ya sika ocrée? Est ce que ozaka jus d'orange oyo Ferre asepelaka na ye na 2009 8? Est ce que ozaka wana to? Mige Nyema wana ye so, franchement, wana eloka olingi okota na laboratoire à Nikola Tesla. Nikola Tesla, le Serbe, le génie, l'homme qui a créé les moteurs quantiques. Est-ce que yoni, est-ce que pour question eloko okota na 15 ans wana nayemba na barapper yo moi, même avant, et quand je te parlais non, lokono ke barimo na bana koyemba na batie mon moniar, bachanteur ebele bakomolongo ba international po petit mwa azala na poto, bakomele mwa découple barime atiango kuna akei. Sikoyo na poto boye, je travaille avec ba Kozai et puis voilà. Et depuis, hein, donc il va plein ali, mais nakoyemba boye, nakoyemba te parce que bayuma bamasa baotravaille te. Déjà il y a un truc nga na il y a des amis même ici à Paris, tozala na bango boye, boyemba baimpro ota yo oye oyembi makambo nayembi, yebi na nsima azwi yango ye alinga ye, mais en ndenge amolisa ngo esimba te parce que ya bacouleur otimba. Mais babiloko ya ali na ba 15 ans natia banzembo ba j'en ai marre. T'es parti chez les voisins, t'as foutu la merde dans le bité. T'es rentré à la baraque, t'as fait comme si rien n'était. Tous tes amis à proximité, bangakanga te, balobaka te. Lelo yo, ba constater impudicité na yo, baza d'écouter. Papa, j'aurais dû t'écouter, nga matoma ngongi na okaki te te te. T'es parti chez les voisins, c'était foutu la merde dans le bité. Yo zongi n'a pas, t'as fait comme si rien n'était. Ah, na mimi wana la variété française so babiloko ya boye, soki motu mpe ye amo mpe azwi yango, bato wana international kaka. Mais nous, au moins Dieu est grand, on travaille, j'apprends toujours. Naza mwana ba Phénoflex, Hirohito, c'est des gars qui maîtrisent vraiment la zik. Tozwa bata kotravailler, Dieu est grand. Hippodrome de Vincennes, les gars, mon père, tozalaka na fe. Toyembayemba na ve barep ve abengaka petit na ye, nakota mpe bamayele mo oyoka mpena mama si mpena okito kita lokito kita ntiko kita moto tikaki okwa kokuta ekolokoto e ata lotoko kwiti nango elangwisaka te neti bolingo ya Patrik Bokonzi bangoma bangoma elingoma na bango ekoti mbonge mama likela mapuko komi okila bolingo natali na boye ekila na yo ekoma ngai. Siko de un kada ka kero refrain o okito kita lokito akite ntiko okita po tokango yaki mpasi nga soki nazongo mpaya na mato ya ye mo mamasi na rep batravail. Batravail. Très bien, merci beaucoup na passage na yo. Nayebi te soki toko retenir nini na passage no, et puis soki okopesa bacoordonnées na yo mpona bato oyo nyonso bamona okala bakozala na mposa babenga yo, oleki badéranger nga, soki okopesa numéro na yo. Bon, mon bigo, mon âme, c'est 06 05. 55 53 86. Ok, très bien. Mon Snap Mesopotamia, mon Facebook Mesopotamia, mon WhatsApp aussi, voilà, c'est le même name, mais le nom aussi c'est Mesopotamia. Voilà, c'est un peu moi Blaise na nga mo o nga mo na mi pesa. Parce que Mesopotamia. Mésopotamia. Ah, Mésopotamia. Et là, en fait, en gros, c'est la Mésopotamie. Et là, la Grèce, hein, à l'ancienne, ya kala. Alors, donc, tout le monde, ya kala, quoi. Ouais. Mais là, maintenant, c'est mon Blaise. Après, voilà. Bah, moi, Tegara. Yannick Makalebo, toujours. Patrick Bokondi. Dems Makondo. Dems Makondo. Dems Makondo. Kotisanga bango. Makondo Dems. Kotisanga bango. Donc Dems Makondo deux fois te quoi na Lille, maman na salon. Mais babi na Lille ozobeta wapi na Lille? Et na Lille, je joue partout. Les Zaïrois les plus aimés de Lille, c'est moi. Je suis bien avec ba Camerounais, ba Brazzavillois, mon vieux parfum ma bengi les synagogues. Donc natana bango tout, je joue. Et puis je joue quand il me paye bien. Sozaka ke ba européen na bango bien te. Ezaka baka songo yoyo, donc ça sert à rien quoi. Très bien. Voilà, merci beaucoup. To eza mbala suka te, hein. Chaque fois to ye Lille to banda luka pe yo po to lakisa bato ke oza en bonne santé. Merci mon frère. Et tu es toujours en vie. Merci. Merci aussi à toi ndenge garder voix. Vous êtes toujours magnifique. Merci. Merci na bandeko to atali biso tokutani bala nsima. Merci. Merci. Le soleil brille sur Kinshasa, les rues dansent au rythme des pas. Un journaliste avec une plume d'acier raconte la vérité sans se lasser. Il parle avec courage et cœur, présente les faits sans peur. Mitema, toujours là pour éclairer chaque débat. Solo la vérité chante fort, toute la foule suit.